Mokambi ya mampinga ma EAC na rdc, moyi Kenya, general major Nief Nyaga atiki mosala mpe ebonga na ye epesami na moyi Kenya mosusu, general major Alphaxar Muturi Kyugu. General major Jeff Nyaga alobi mbulamatari ya rdc etindaki babundi ya bapaya kolanda ye bisika binso na ba drone mpe eboyaki kofuta basali ba ye. Campagne eye ebengami dose zero mpo na poso ya mangwele ya mokili mobimba mpo na bana ebandaki lobi loleki na Beni na Nord-Kivu. Etali bana koleka 20,000 ya mibu 0 kino sanza 23 mpe baye bazwaki litomba te na mangwele ya routine na zone ya sante ya Beni kino sikoyo. Bato koleka 74 bakufi kaka na mokolo mya yambo mpe mibale na El Geneina, engumba mokonzi ya Darfour occidental na Soudan, kolanda rapport provisoire ebimisami na syndicat ya minganga ya Soudan. Pene na ba civil 100 mpe basoda 40 bakufi na Togo wuto ba attaque ya yambo ya ba djihadistes na suka ya 2021 na nord ya mboka eye. Yango elobi president Faure Gnassingbé Eyadema.